Bandeko nanga ba Congolais, partout dans le monde, bon s'abonner na version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, ba gag, ba film, nyonso etali culture ya Congo, tous s'abonner massivement na kati ya version Nouvelle TV. Bon s'abonner massivement. Siècle, c'est pas pareil. Ayuna. Yetobenga que le chemin de la musique chrétienne. Na Facebook, bana poto bolobi te. Boyambela biso le chemin, papa José Nzita. Musique moko ya mabete, mais musique au mona quand même que mutana pasi aleli lisusu. Mais tant yo yé, au changer quand même ba donner. Meli kombo nayo ozali nzambe kolo Yesu bolamu ndayo katina biso etindi biso toyembayo tonguma meli kombo nayo yonde mokonzi ya milimo reconnaître batouté. Mais ceux qui m'ont reconnaître batouté, ils ont mérité de faire le trophée. Moi, je crois qu'il y a un état de droit où c'est pas l'itende na yembi béton. Fachi béton de sali batu passe. Mais comment il y a un autre cas pour ngala luinzambe apambola mokonza mboka nangai fachi béton. Vous savez, il a pessié et l'eau naïe. Kilo naïe angwana. Mais c'est lui le président quand même. Mais oui, bien sûr. Mais il a habité. Il a battu mon bazo télémélondré balingika ate. Gloire à la raille à Bangobo. Il a battu mon souté. Bonjour ande biso. Nous reconnaissons les actions. Album nanga bosso ezalaka kotika ngai te skana yemba moseka na ngai moseka nga moseka na nkolo mokolo na kokutana na mobali na ngai banzelu bakoya kotala bakotonda na zuwa na mobali na ngai oyo na bete batiko osali likala koki na emballage ya makasi ya pete ochena malala nani akoki kosala lokola yo ameni ameni nzamboyo ameni amen olelele ameni amen kolo kumama yo mokeli na nyonso eza komonana mboka na biso pozo ba victoire il faut ba tivaler nyonso basani ba kweya bat ba comprendre que basala ka pona moyibi na mboka te basala ka pona lobikwa bana mboka. Ce qui fait repena senyo moi featuring ele kanango featuring poto yembela mboka na osalango poto yembela sida na osalango poto yembela corona na osalango parce que aza leader d'opinion ngape leader d'opinion Bandeko nanga ba Congolais, partout dans le monde, bon s'abonner na version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, ba gag, ba film, nyonso etali culture ya Congo, tous s'abonner massivement na kati ya version Nouvelle TV. Bon s'abonner massivement. Siècle, c'est pas pareil. Ayuna. Merci à vous téléspectateurs téléfilés de la version Nouvelle TV, la chaîne à l'arche idéale. 42 Tolobara TV Moro me bato ebele to postaki photo yetobenga que le chemin de la musique chrétienne na Facebook bana poto bolobi te boyambela biso le chemin papa José Nzita parce que bana nzambe bazalaki na matanga na ba fête na bango au senti pena mutasambela rabali me mfuilu bazobetaka mwanze mumoko na entrée mais le reste etikali ya bandeko ya mpandi. Mais quand Dieu a ressuscité cet homme, le chemin de la musique chrétienne, bana nzambe ba se retrouver. Au monde pena fête mobimba e bandeliti suka ye na ye. Il sait comment emballer les gens. Non seulement ba fête même na ba concert, même na ba conférence. Et mais si je parle même langage avec mon réalisateur Bob Kokissa, le futur. Je ne sais pas si dans le futur, mais to bombi on a caisse. Pesanga image, il y a version Nouvelle TV. L'entrée de Jebonto en bas le chemin de la musique chrétienne. Let's go. Version Nouvelle TV, oyo kantangwa nanga. Nyoso awe, information awe, actualité ya bien awe, mama ye.
nyonso awa. Merci Nayo, mon papa d'amour Jean-Pierre Moulungu. Balobi le patron, na maman Caroline Mboumba na France. Sans oublier mon révérend Dominique Lopaka, na maman Rose Kapinga, maman sociale. Et là, je dis merci aussi à une grande dame de Paris, Bijou Afou Amateso. Maman Bijou Afou Amateso, le laki a José Ndita. Oui, c'est un gars qui va Colline Zali. Je sais qu'on a Yambeloye. Mais entrée de G. Bonjour, ya José. Kosanga bilengi avant boité, bakoli ezali, bakoli bo déjà so bandi en avant boy mais to risquer monsieur comme ya bakoli. Temaye pena aza dame moko aza na Paris mais a sepela no pena aza fan de musique na yo. Amen. Alors pena ke ye abanda ko sambela partir la musique na yo. Amen. Surtout nzembo ya kanganga photo. Amen. Alobi ana histoire moko don nzembo na mono ndie nzamba tinda ya ngopo na ye. Dalobaki pour asombi da billet. Tant au posté qu'il faut le billet bisaya José Bakoli ezali. Ah okita. Azokita. Aïe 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 aïe. Maman Bijou Afou Amateso. Maman Bijou Afou Amateso. Na pesi ombote. Ya malamu eza nkola bomba yo. Soko kolonga koya koto yo oya na kimia. Et na yebi ketoko monana. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Boss n'a pas monnaie papa Jean-Pierre Moulungu. Moulungu. Papa Jean-Pierre Moulungu. Alobaki yebseke lo moko parce que yepa chama bakoli mo ezoya. Et le grand boss papa Jean-Pierre Moulungu na pesi ope mbote ya yo yangwana. Biso zana biso ba oyo ba amoureux ya télévision. Donc awa comme siège na ngai. Et à chaque moment vous en avez besoin d'un papa Jean-Pierre Moulungu. Vous benga ngaka na oya na ngai. Version nouvelle TV. Version nouvelle TV. Et menazo ba ke yo pe ozoya kalate. Ato yete mama Bijou lokwa azoya yo bois ki amoka ye koto. Merci beaucoup l'entrée de jeu papa José Boni santé, il y a groupe na bi ki tona ba confinement. To yebi ke confinement e bouger marambo e belozo vivre non ndeni. Vraiment et nzamba zo lokumu nazo linga penza te ko kumisa ba pasi yango. Mais tozo tombola nzambo ayebi ko longa pasi. Parce que dans le cas de confinement, qui pouvait croire qu'il y a une semaine, 2 semaines, les autres ont 5 mois. Si vous avez un mois, ça mois passe. Et c'est difficile. Si vous avez 5 mois, en tout cas, vous avez mais le cas de Nzambé, c'est un bolingo. Dieu nous garde. Nzambé a aussi la maman na ba surprise. Et on dit Nzambé, ndeko na ngandima Yesu. Ndima Nzambé, na so Nzambé. Ah non. C'est le papa des orphelins. Ngana confinement. Inga nazopela nazobenga ye Dieu de confinement. Nzambe ya confinement. Ah non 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 non. Nzamba ye bosa la ba surprise na confinement. Abimisi biloko minene na confinement e pa bato. A comme si ba papa musu ba pasteur anda kuna bango. Ça veut dire mingi ba kotanga Bible te ba komi kotanga Bible. Ba couple musu ezalaki ba sola kaka samedi mais ba komo sola tous les jours. Bana musu ba komona papa na bango kaka ba mona papa kaka na 23h ba komona papa tous les jours. Obi ke consolider mabota. Et comme ces gens qui va prier à libota, et oui que basi mikolo ba se retrouver mbali na ngomba zapena côte à côte na bango elengi ya kosakanate ba couple belé bongi. Ba couple belé bongi, bon comprendre que y a bien le chemin de la musique chrétienne. Ya za muta show. Show. Papa José. Tozo ngana osima muki, obanda musique non ndenge nini. Eza na joueur mo palinga o mingi, trésor mputu na bite so yebi ya za na Lubumbashi Touré Amada. Touré Agaga, Touré Amada. Touré Amada. Trésor Mputu. Trop. Je l'aime trop sa façon de jouer, ça la rend bien ma casse. Vraiment et na habité, ngala linga basi la terrain, ngaba jouer à boy basa la na terrain. Souci d'anglaise la rapena forcer kaka beta kaka po na yebi ba profondeur na ye ba passe na ya profondeur nga pena la sepela ni ma casse. So ye ba rato wana fan na yo, biso to ba fan na yo. Tolinga ko mingi trésor souci nanga kotika bale siko na mteage zananu betananu osala biso bien Touré Yamada dans les lieux forts a soutenir au pendant l'album tala album et bien confiné mais bon to pesa na ba numéro ayebi ke soza numéro na yo pesa na obenga ye ou bien soki ye paza numéro na kopesa o yanga abenga to sola vraiment ba yeba ke tolinga bango biso tchaka bango na mabondeli aza pena boye musuzo bondela na bondeli pona non nzambe batela ngai déjà ba exploit na ya sala ebele na télévision tala nini seri ba yola tsaye drapeau Ghana tant to beta ka chan obi ke
Johanna aza mystique. Aza eloko nzambe kat na ye. Donc vraiment en tout cas ko bebisa ngote trésor. Ngai José Nzita nga pena omona ngai awa nalinga otro. Na pena fan na yo donc na soutenir ko mingi na prière nanga nzamba sunga ba ko kaote obeta bale. Yo fo umela obeta penzo obeta osaloka bandai babeta ba vie na biso le fombo babeta ba vie na biso nani ba Mutubile Santos yo za ba trace ba Mutubile Santos aussi la jamais ba kabongo ba bino yoti bangwana aussi la ka jamais ya je sais perception no banana musique wapi obanda ngopendenge nini musique ngala mbotama na famille chrétienne déjà depuis longtemps papa na ngai pasteur paix à son âme maman na ngai akoli maman pasteur maman diaconesse munene na église paix à son âme pour yepe na maman na papa bakufa donc le long banaza orphelin de père et de mère mais le quoi yeso azana bomoy biso to za orphelin le soute pour kolo azana bomoy réellement et papa na ngai alaksanga nzela nzambe depuis bomwana biso zaki kokota na katanda kwa nzambe na mwa consigne saidi so okenda kwa nzambe to kolia te et biloko wana sunga biso ya kosakana te kaka tango okenda nzambe te lelo kolia te biloko wana kaka plus ozokende yo kozwa goût et tant que kozwa âge à raison ya ko comprendre que le salut est individuel moto akobika na ye moko akobika soko ndimi nzambe c'est là to ko croire sikoyo que nzambe aza nzambe et to ndimeli to lobi bon to kabi bombo na biso to kozwa baptême to bongol mer moko bona ba âge ba puberté to pengwa ki momoke ponga na beta pendula mokili na 1990 1993 na beta na laka ngoni ya matete dans un mysticant ndisika na ozwa pena ba show le soir mystique ba koto wana mais show eza bandaka nazo yebisa yo nkola Alexia ngabe ba koto wana po tana koya koto yo po ba na nzambe pe ba chauffer po ezaki ma trop mo matanga ya ki mwa mingi il fallait to yebisa bango ke bible yebisi biso David abina sentir aloketo katana yo imaginer bango ba olata ba sentir lokwa ya biso te sentir batia sachet na kati batia carton bayeko bakisa simili likolo bango bongo te bango alata pela poso ya nkamba ça veut dire donc nkamba donc poso ngombe ya gayar siko poso ngombe ekatani moto obina akati poso ngombe je me demandais David abina danse nini oyo ekata poso ngombe soki pe poso nzoko so poso na ebité nkamba ya mystique nakata ngona danse pour dire que combine la nzambe eza expression ya sentiment ya joie et bato yo balingaka toujours kozalaka lokwa baboye eza pe bien menga na benga yango soko landeli bien omona côté moko abinaka na ye te tosala hypocrisie te topesa nzambe oyo meilleur toza nango oyo oyebi kosalela nzambe pesa ngai soko benga na fete na yo échanger nango nayaka na bamatanga bato nakomisa yango fete na ye matanga eza namona moto mokolo matanga mawelongwe ye kolo matanga komo bina donc kolo matanga botani kakufeli fo bongo po benga biso tokende ko consoler moto ya kufeli toketu bakse mawate mais ke ko longola ye mawa momentanément aolela na yeso ka ketika na matanga tango azotala mama na bango ba okunda to pepa na bango akolela mais tango na zawana non fo abosa na kakufeli il faut bossa na ke akufeli Tandele Philippe balobi les représenter à bana lubangu na Ircel na France ya José lubangu vremboka représentant lubangu Tandele Philippe ya José na kopesa numéro babi version nouvelle TV maboko ezaka pembe tango sengi numéro ya star na yonga na kopesa poto ebike nzamba sala ra ndengwana nzamba sala ya José félicitations quand même parce que tout le monde a gagné l'existant ba vie matubaya ba vie de ningonde na ba beta musique moko ya mabete mais musique au monde quand même que mutana pasi aleli lisusu mais tant yo yé au changer quand même ba donner ezaki pasi na ba fête moi na nzamba bali au monde appelle pasteur bali mais na fête ne musique mokile beta mais tant que tu na pasteur habillé sanga musique ni to beta na tao o ezama ba famille sangani jiba ko beta we rabeti mais tant yo yé ba donner changer et loko wana sala kono ndeni nzamba bimisa yo o bouleverser ba donner te mais ça bien moni na kata makambo nzambe nzambe a pesa moto grâce nous avons les différentes grâces grâce au yanga eza ya Alain Moloto teni ya frère Matou moto na moto ana grâce na ye et tant que to na kata makambo nzambe faut ba diversité ezala biso no tokoyaka te te moko aye na adoration
bato bakoti na présence ya nzambe moko aye na louange aye kobinisa. Mais tout le monde a pu adoration musu muta beta adoration mais olie muta sambela muta alela mais yo ya quand même na wanzia mwana tina ko ameli kombo o senti olie muta alela même muta mati parce que c'est que nous anini tete mais joie te oyebi kopesa kaka joie tango oyebi ko communiquer esengo epai na bato pe bazozwa esengo tokoza mo extrait wa toguma meli kombo na yo ozali nzambe kolo Yesu bolamu na yo kati na biso etindi biso toyemba yo toguma meli kombo na yo yonde mokonzi ya milimo toyeli boso na ekulusu kosopa mite manabiso kosopa mitema na biso epa nzambe. Il y a des musiques où même rabatu na profondeur mais il y a aussi des musiques où rose au beta no banda tongo tipo quoi muta sentir ni onction Saint-Esprit muta sentir ni ate loka ta suka muto etelemité mais quand vous attendez ozo yoka ya José Nzita même na adoration à déplacer ba amabatu papa tous on a le bon maliboso parce que les arapes on a mboka moko ba ba pena ko reconnaître batouté mais ceux qui mboko za ko reconnaître batu ozo mériter pena ba salelo ba trophée. Bah oui, hein, bah trophée amike mike tozo na biso ba mwana mboka ba nini ba okapi award nazala ba trophée na si ata 6 hein ata 5 na ndako bo ezala ngo ya batu nga lobaka nkolo nde mutapesa ka vrai ba trophée mais za pe malamu ba ndeko ba reconnaître musala ozo sala. Est-ce que l'état peut reconnaître la musique na bino? Bon, sincèrement na mboka na biso tozo déplorer biloko na trop hein. So na kata mboka na bino kutu bazo pirater yo na bato balabala ça dit hotel mia na muto kame muta oteka yo na 2 mètres. José Nzita ya sika yango yo. Ofunguli bo ya moni vitre kiti 100 mètres. Muta zo kota zo dusula bato zo kima sinote okangai. Zo mona donc ça dit na kata mboka na biso nazo komisa nzambe ka lokola mokonzi na biso asika ye état de droit ndenge vandi. Moi je crois que na état de droit oyo mamuna baité ba sepeli tendende na mbi béton fachi béton nde sali batu passe mais akombona yango nazo kamwa ti po ngala lubi nzambe apambola mokonza mboka na ngai fachi béton donc ça veut dire pesier elo na ye kilo na ye yango wana mais c'est lui le président quand mais même. oui bien sûr mais ba na habité na batu mo bazo telemela ondre balingi ka te gloire ezala ka ya bango bo ya batu musute bonzo kande biso nous reconnaissons les actions donc quoi mutasa elo kama malamu bato pe balekaki na bango ba président Joseph Bayemba ba Kofi Ayimba kiti oyo banani bayemba bango mais oyo ngana yembi spirituel ngana yembeli muto boyete ngana yembi ba action spirituelle eloko asali wana kamati mboka tikina maboko ya nzambe eloko wana yango ba chrétien toza kozela nzambe apesa biso ta mokonzi moko ayebi maloba nzambe oyo ako reconnaître ba valeur ya ba chrétien ba valeur chrétienne to moni aye to yebi église asambelaka to yebi pasteur na ye asa frère azo confesser même fois le quoi biso Christ nzambe yepe Christ nzambe Christ est le roi, Yépe Christ est le roi. En tout cas, c'est lui qui n'est pas contre nous et pour nous. Yango na bike le quoi ça pour nous, donc c'est notre frère. C'est notre frère. Topé manan moukié. Balobi oza patron. Balobi 7 fois un kartashi. Gesta tout fait mbongo, c'est un patron. Ya José. Yoza patron. Pour se retindi code na sepelaka. Ngana boga rabato ba na mbongo. Nga soza mbongo te. C'est écoutant nos prières ma bonne nga pa nga fua na mbongo ya lati. Balobi papa Didier Mbadi, papa na Kenaya, les amis de Grace News. Et si je parle le même langage avec mon réalisateur, Bob Kokissa, le réalisateur le plus emblématique, Babina vitesse à 2500 gigas. Pesabiso Elema, Botozong en a plateau tout continent, les chemins de la musique chrétienne. Let's go. Version nouvelle TV Oyo Kantangwa Nanga. Nyoso awe, information awe, actualité ya bien awe, mama ye. Merci Nayo, balobi 7 fois un kartashi. Nabi go tinde la José Code, on a confinement, tu as bête ta musique, il était 5 mois. Na maman on a confinement ko tinde la José Sambelate. O Sambela nzamba osonga te, yo tinda batute, yo psenga rande. Muta atinde lo carte d'électeur. 7 fois un kartashi. Gesta. Merci Gesta, tout le bagage pour ce qui est le lobby déjà. Donc merci beaucoup.
oyebi ezalaka malamu mingi so ozo reconnaître mutu so ebosala bolamu bolamu egangaka bolamu baloba yango kaka te soki mutu akufi mabende na biso ngwana tango osala bongo abia ya mone nani te asepelisi motema na yo nde yango opesi ba reconnaissance o eza ba reconnaissance ozosala. C'est très important de konangai ba eganga kaka nde azoganga boye et pas nzambe pe ezoganga pour mutu moko azaka na pasi osalisi ne fiske pona 10 000 francs ya pamba et que moi ana akoti na hôpital ba pesi mwana wana kisi ya 4 000 francs za kozanga po mwana kosu esila yo muto pesi 10 000 francs c'est belete mais le coup les sauver molimo ya moto na oyebiso nde konangai mutu wana na vie na ye aotikala na yo mwana ngali ngaka kufa mais tata na mutapesa nga 10 000 bon mon question 10 000 ya francs mais tete mais ils sont mela mwana nga kisi donc bazo mériter moi ba reconnaissance wana merci ya so bo message ko sala bala musalaka salaka moment tozaleza moment oyo esengeli kotika ba action parce que nzambe a juger biso na ba makambo wana nzambe a juger biso ya José Tokota non album no liboso ezalaki nini album nanga liboso ezalaka kotika ngai te esika na yemba moseka na nkolo tokozo mo esprit moi moseka ngai moseka nga moseka na nkolo mokolo na kokutana na mobali na ngai banzelu bakoya kotala bakotonda na zuwa na mobali na ngai oyo nabetela kitolo naebinga na mobali na ngai tosi tobalana nakoki te nakumba zemi ya mobali mosusu po akangelanga lopango na Golgota makila na ye asopaki po na ngai nabika babile shomen yo yembaka te oyembi kaka découpe po bandolela na nzembo il faut chanter il faut yembaka bolelisi biso mingi na bafeti moto azobala me esengo esili na kata na sala mariage mais ntango nzambe ayeki kositeli biso le chemin de la musique chrétienne bo bazobala kala mingi te okozwa ndula en live ya José deuxième album ezaki yaza na cadeau kutu ya ngamour bon boza déjà réalisateur oza dans la cadeau ezala deuxième album ezaki nini deuxième album ezalaki kanganga photo kanganga photo bisika bijou afua mateso akufaka yango wana bakangaka ye photo mais lelo nzamba change vie toza mo straight ya kanganga batekaki ye na bandeko na ye baye bakiti na te alléluia nzokande na kati na nzoto na ye promesse ezalaki alléluia tango nzala yaki na mboka balukaki ya kolia bakendaki kogumbamela Joseph na mboka Ezipito kasi bayebaki te wana petit frère na bango lisakoli ekokisami moto oyo azandelaka ye akufaka te ya José kanganga photo kanganga photo monanga bien lobi okoka mwanga pa nosaliki église te ozo prêcher maloba kilo na kati ya banzemu na yo banzemu no ezaka na profondeur pourquoi posaliki église bakomika apôtre José Nzita elo moko na longola mito ya bato ezake bakomaka mosala nzambe te mais babengamaka mosala na nzambe biloko esala confusion mingi mikolo oyo bato bakomi na posa ya kokoma basala na nzambe nzoka nzambe alimbisa nga mpona na seki te mpona bango bazosala mosala ya nzambe mais na seki mpona bato bazokotala mosala ya nzambe sans appel ya nzambe ekosala mabe parce que la Bible dit na suka Bible koloba Yesu akoloba je ne vous ai jamais connu na tikala koyeba bino te to ba manigance na bino bosalaka wana na tikala koyeba bino te eza pasi ndeko mukola suka nzambo akela likona se areni yo alobi que je ne t'ai jamais connu est-ce que nzambe mutabengi yo penza soki nzambe mutabengi yo gloire à Dieu tu travailles ngana na problème te mais soki kat nous remarquer que c'est pas le Seigneur qui t'a appelé bandeko na ngai eza important ou que ne fusala na usaka na sacerdoce yemba no kaka to sala no yo kosala na yo mais ko simba sacerdoce te bandeko bapongo bayebi ngai botala lisolo auza akufa pona ko simba kaka arche ya nzambe lokole pesa melaki permission te
asimbi nzambe abeta ya kufa direct donc keba kosakana nango ngala kosala musala nzambe te po bapapa nanga balobi ke oteyaka bien nakokoma apôtre te po balobi nanga ke olobaka maloba nzambe bien non mais dis-moi oyebi ke oyembaka profondeur koyemba profondeur ezali kozala lecteur de la Bible biso tozali lokola baoyo bazoteka Yesu biso oteka Yesu biso osalaka publicité ya Yesu jamais kozala marketeur ya eloko moko sans oyebango na profondeur parce que bazalaka za na mois de verset à l'église comme si ko butu ko vanda mate ya bato na TV lobi pas produire te biloko wana eza malamu te ntango ozosenga mate ya bato comme ba discours indirect au discours indirect epesaka pena bomoi te yo ozala kwa uti yo mutu uti otamboli yo mutu uti openga ba omona accident mama moko mutu ekatani et mutu yango ozoke baluka bana ko nabiki nga na moni te yo beteli ngai obeteli ngai avec beaucoup de mawa non nga mona zalaki na ma miso etanga yo parce que ozalaki mais ngana kozwa ndenge moko mawana yo te kape na kobetela ngo mutu accident moko sami na rompo ngaba mama mo mutu ekatani zo baloko bina biki mutu ngo kutuna ngo zalaki te nazalaki te me mutu betenga li solo journaliste mona kutana me ta muso akosi na ye omoni ke message yo yanga et vous allez peine considérer malamu te pa ya mutu kozwa ngo po eza na 3e degré tete sozo comprendre donc on peut sabattre ba message à 3e degré te message à 3e degré za biloko balamba ki suko yo yandoli ça veut batu balia ki etikali yo yandoli non ok biloko nzambe ezalaka et wuti tout droit na cuisine nzambe opesi yango ba na nzambe a chaud ba oli yango a chaud oko sentir miracle pe kozala mbala moko positif to mona pe ba mission musuba ba yana biloko ba 3e degré neti ba kopio mais fouille l'outil de l'autre ba na te baza ana Kinshasa to confirme te kangi ba pe yango na biti nzambe ba copie te bandeko et là on a pexera bato musa nzambe ko copiaka ce n'est pas bon donne le meilleur de toi nzambe nanga mutaza beta rumba mais tango monyo bimina show akomo luka beta style na yo ko sala ka bongo te ce n'est pas bon et pas nzambe nkolo abimisa ka bato kana faiblesse Dieu n'a jamais choisi l'effort nzambe pona bata makasi te biso no soba oyo tozali ka ba faible nkolo nde mutakomisi so makasi tango zolungo ya makasi yo moko ya na continue yaka kolemba epa na nzambe loba na nzambe na kokate Yesu yo nde mutu ko salanga tango zo ya bongo nzamba zo mona oza na humilité esprit wana ya humilité nde zangi bato kita na yo kaka loba Seigneur na kokate ngai moko boye pesa nga na capacité na yo oyo kani ko pesa nga frère na yo biso ndengo sala mission kitoko boye o força kite lelo na mono olo bobi olo bien ozo chauffer bien na TV et bato ba lula rapé ndenge no ko sala muso zo bana ko maneti ye te ko loba ko maneti ye te a servir yo tant musu de nzela mais yo tracer nzela na yo tout le monde akomolunga comme tout le monde te osali cabine wa ba cabine comme belé na te biso no to bonga na ba cabine te koko piraté on a landa docteur chrétien au l'équipe na plateau bo français mo boule côté à la au télé au ini papa ou un maman ou esa version nouvelle et tu vu il y a le 3e album ezakini. Félicitations vraiment. On va bien. C'est pas une fois. 3e album ezalaki je m'en fous. Je m'en fous. C'est tout à moi extrait. Je m'en fous wana. Je m'en fous nayemba nze moni na koyemba na kati kuna koganga nyonso ezali ndenge moko te Alléluia na stade pe na wenze bato bagangaka kasi koganga uya tombala nzalo ekesani na bakoganga mosusu ordonnance nanga basinya ata bomeki ai ekosimba te tala si basinya wana ndesko yaka pena la pression ressentie ya sakanate chemin de la musique chrétienne et comme maman oza version nouvelle TV et sinzamba signa déjà Nzambe sa signa mais ça na nzembo moko ba yombe président nga muyombe gauche alinga ngo mingi peut-être eko chapenga pona muyombe te mais tobeta ngo Yesu ça la ta président muyombe gauche buka fuila vananti menga mandi menantalu ya safuta mvoluzi bwabu Yesu fumu ami timami wa vedu swa yenge kyandi kena yami oyandi wa mpongisa président muyombe gauche ezalaki cadeau na ba pièce na biso grand frère na ba pièce na biso nyonso ezangaka te pour nga naza acteur na ye docteur chrétien donc nzembo wana etikala référence donc ata mutu aleka na balabala soka yoki nzembo wana kombaka théâtre muyombe gauche wana pena na pesi
pa benga ile oboko famille bayombe nyonso mbote kubiziame kutwa weno pesa mbote na kiyombe kubiziame kutwa mawako ya dimonzambe kakusakumu na kisalu kienda ngolo do twen wenda kuntwala kaka kadi vutra kumanima donc ngeyo ngetu silanga diana mu théâtre donc faut tumuka ya muyombe gauche dimon tumuka mon président yani tumuka tumbuka na yo yani tumbuka ngana kainga président lobby yani tumbuka dumuka kadumuka tana akuta no lebelo kalboso yani dumuka mon président quatrième album de la sali ce qui est à toi est à toi tout ça mo extrait pongana linga ba pesa ki mobeko na mboka Ezipito ete basi ya bayuda babota bana basi oya kobota mobali baboma ye ekwelaki mama ya Moïse abotaki mwana abombi ye na ndako yoka sanza misato esimbi kaka te ai atie ye na kitunga amemi ye na ebale ya banyoka ebale ya bangando me pasi ya kobota azongi na kolela nzambe asimbi motema ya mwana falo akende na mai po akende kosokola ayoki makelele ya mwana za kolela afongoli kitunga amoni mwana mobali akomi koluka mama melisa mwana mebika mwana nzambe mama oyo bake koluka yende mukolo mwana esoki wana te batieli ye lifuta na suka ya sanza nyonso po amelisa mwana oyo ye moko wabota oyo ebungaki ezongi na mapamboli soki eza ya yo okolenga te ekozongela yo seki eta toi reste à toi papa Didier Mbadi moi collé à Yojeya Yoji eza ilambati Yoji balataka ngo biso tolataka ba basket tolataka ba Adidas tolataka eza griffe tokolata eza elamba aibisaki ngana peso numéro après émission te pas de problème Rolanda te alanda na ye comment papa nani papa Didier Mbadi papa na Kenaya papa Didier Mbadi papa la Kenaya zamba pambola yo soki Yoji yango ye tokoleka na TV tolobi oyo uti papa na Kenaya tolakisi yango kaka nalingi siko na kotisa concert moko to chauffer na ya José poto ba philosophie ya émission na biso ezalaga l'émission n'a pas d'amis n'a pas de grands frères n'a pas de camarades nalingi na kotisa concert moko na plateau yeba benge Jeep à relation Jeep ya relation mwana mwasi mwana ba relation ebele soza posa okutana André Kimbuta yaza ozana posa okutana na papa na biso Moïse Katumbi Chapwe yaza. Mais si je parle le même langage dans le réalisateur, Bob Kokissa, pesa biso élément, tokotisa, balobi Dieu par relation. Let's go. Bande konanga ba Congolais partout dans le monde, bon s'abonner na version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, ba gag, ba film, nyonso etali culture ya Congo, tous s'abonner massivement na kati ya version Nouvelle TV. Bon s'abonner massivement. Siècle, c'est pas pareil. Ayuna. Lui il s'appelle un patron de l'univers. Balobi code mondial plus 243 ya Willy Moucheni. C'est un patron. Sans oublier les patrons de toutes les générations confondues. Eric Mandala. Eric Mandala. Bisoma mbongo prière à la hati. Pourquoi tanga prière faut tinanga na sambela soit esprit des morts. Mais s'il s'agit de mbongo, quand ça le bon na poche pesa mbongo ka nengezala. Tu par relation. Boni. Ça va, docteur. N'apêche au micro à José. Saganane. Vraiment, merci, docteur. Quand on a merci na bazaboni na biso. Né na bara Jeep nanga ezaka sans frontières. Jeep nanga et c'est limité que té. Jeep nanga le leko c'est pesa grâce kodia mokonza Paris ya José. Ngalobi na china ikombo. Obaki nanga tindela nga non complet. Na tinda ki lobi na sepeli. Mais ya José yo obaki na tuna ya José Nzembo. Ya José. Osali likala koki na emballage ya makasi.
ya pete ochena malala nani akoki kosala lokola yo ameni ameni nzaboyo ameni amen olelele ameni amen kolo kumama yo mokeli na nyonso eza komonana. Grâce que Dieu, ok, il y a José Mbinzembo na yo. Vraiment, papa José. N'enga kana tuna, nga nga mingo bengo papa. Pourtant la bien go papa. C'est ça la nga bien. Yo posa maman vraiment. Quand de baba moi ça mande faut l'équipe tabana gubo mekate, pour so meki no barre bi. Papa José. N'enga na tuna, a revanda penza aux yeux inspiration. Ya nzembo na yo. Et ça la condamné er yo moko ta o meki nzembo na zo yemba. Est-ce que nga parce que er yo moko sali lo malamu se poser ba question. Est-ce que nga kaka mutu José oyo kandi ngobi ke uta na ndenga libanda nga pe lo kwana na sepel na ngoma kasi. Uti na show libanda, le lo koti na show ya spiritualité. Obi kanga José o mutu na zo yemba nzembo oyo. Et ça la condamné. Bon, ça la quoi miracle à Moïse. Azwa pena nzete ne mo atambola nango metanga boke ona mabele boye komi nyoka akimi yango yimo donc nzete nga na tambola nango akubonga ibonga mape nyoka nzamba zo ebise mekanga ngona libusa akomo banga abisimba ngona mukila tango asimbi bon ezongi nzete oyebi un bon chrétien un bon pasteur un bon musicien chrétien un bon mwana nzambe makambo asala ka fo ekamusa d'abord yemoko soki yo moko ezo kamuso te e kamusa batute deux fois bandali boso côté ya yo si metei bato ba otala yo oyebi tant to sala ka banzembo réellement nazo biso ke so na sa nzembo ngamo na kamwaka oza na raison penza poso na kamwa ngote za lokwe uti na makanisi na ngai mais révélation nyonso yaka elekela ka na muto yo azo bimisango po mona pena ke uti pa nzambe yo moko notika la kidiba ozo tala te clip na TV yo moko mona tikali na ngam na sala kyango nazo ki ide wapi yo moko mona betina maboko tebo nzambe. Donc ça dit que comme ça yo biloko nyonso o mutasala ka sous inspiration et même ka mutu na ko comme ça nzambe ça c'est pas moi oyo wa ezangate o eza yo ponga na ko koma na niveau te ça dit soki to ko mona na ko le koto mo mesa na seke biso mutosali yango en réalité faut comme moi parce que biso to ko bimisa maloba bongo te maloba mutu na bimisa nga na ndima atenga atanze mo Kongo na salo na biso na vendre na hôtel zo beta bi ba ide nyonso yo ezaki na mutu anani ngai moko mukolo nzembo nazo kamwa ya kusakana te donc miracle ya nzambe mama ekamusaka mais pas José bi nzembo Kongo neza libanga kilo na nzembo na ndenga kusakana te po nkolo mutapesi ngango tala batu ba okanisi batu bazo na ebite bazo zwango ndenge nini eza biloko yo nzambe apesi eza histoire ezalaka nango mais nzambe adenisha ngo na ndenge mususu ngai moko nde nazali awa na ondi mate makambo esalami ena ba réalité sami na mboka na nga na tali na bien c'est que makolo nzambe za na mboko oyo bat bazo mona te to komi na phase mususu phase komi phase nzamba azu contrôle la mboka nzambe so azu contrôle la mboka et loko liboso nzamba salaka akanga mibi on a ce solo tango nzamba kotaki ipapa na Israël akan uto yiba biloko ba pekisi ko zo ba biloko dévoué par interdité Israël ba komo pola bazo pola kaka ba ke combat bo ba beti bango ba oh te malamoko roi gangi abine c'est pas normal nzambe ndenge nini tozo kende zo betaka biso kaka bazo betaka biso kabo nzamba lobi te bo de nombre na bato na kati na bino mutazo ke loko ya bapaya awa azate tango ba ko kanga kaka kamu yibi nzamba bomiras na ye malamo Israël ko mozwa ba victoire mboka na biso pozo ba victoire il faut ba divaler nyoso basani ba kweya bat ba comprendre que ba sala ka pona moyibi na mboka te ba sala ka pona lobiko bana mboka tango injustice ezo rené na mboka nzamba ya ka place wana te pour ceux qui nzamba ko movana na mboka ya injustice c'est ka comme Dieu injuste nzamba ya ka na mboka o ya justice tango justice ko mo sala boye ba ke makolo ya nzambe komi na mboka wana et sika nyoso mona ka justice eza nzamba za wana. Dieu c'est Dieu de justice. Ok, balbi nzamba justice pour faire plaisir à papa Koki sana bébé na biso Maël. Pour mon papa José. Ngano ki batou, balobi ke papa José boula vanja mon ke confinement lié trop, tika boua ka président Fachi Beto pour enveloppe akaki ya. Na éviter. Il faut nangi o laksana o mekana ko expliquer batwana. Avant o yemba nzembo, o recevoir enveloppe akaki ou bien après nzembo déjà enveloppe wane. Mais parce que ezoloba ma photo yeba, pondeng nini babi oyembi siko na roboka Fachi okiti. Fachi Beta.
Donc babi libanga wana ya ki trop makasi kilo mais quand on expliquer bango ceux qui déjà pour biso peut être tout ko c'est pour enveloppe na kaki biso ce que tozi ya pembe yo tika na kaki oyebi na yebiselo ko moi solo bolingo ebengaka lipamboli amen oyebi nde na otalo boye avant na yo ka question na lingi na d'abord ça dit tango zo tuna ngango mutema na ngezo sepela na yo le tina ozo sa réponse na ngana za na kati na yo biso mbale ça dit moi courant zo le ka bien tu ne peux pas être un peuple ça aimer le président. Comment? Ah non non, ngai comme ça kanga. Ovanda kana mboka na yo, molinga mukonza mboka na yo te. Siko lipamboli na yo kozwango wapi. Obi etala. Ngai comme ça ba basambela kana église malinga pasteur na yo te. Mais o comme ça nga, ozo lexa era pamba parce que ma pamboli nzamba okitsa na moto a pasteur ekoya pa na etanga loba que le Seigneur vous bénisse. Tango yo linga kayete et l'école kwa mtu. Et que pas bateau balingaka ye côté parce que tu ne peux pas recevoir une bénédiction et pas ya moto sans olingaye mboka na biso nazo ebisa yo eza mboka ya grâce eza mboka ba promesse ngai nazui enveloppe pas fatité nzamba otalanga nazui enveloppe pas moto moko te oyo apesi ngai à part ndeko mboko kaka moto akanisi ngai akabelaki nga $2000 abi makambo zo sala oyo en tout cas na moni bo kende bien. So na kotanga kombo na ye sala pe bien ndeko na ngai papa na ngai yo na auto découvrir mikolo yo le grand conseiller Eron Ilunga ya na tangi na kaka papa Eron Ilunga banda na bandi mutakabeli nga $2000 ye abina ngama zo na moni musalo sala kitoko mimi ngamona oza pembe na soutenir yo nde moni na biso na baba ba TV o ba émission na makasi na nga moko na osala ngo kaka te pona mbongo naza kosala ngo pona souci nzamba yebisa nga message on apesio il faut ça nini ebi mabana Kongo ba yoka yango siko na kosenga mbongo te nazaki na mbongo na nga na ndako na bi telefone cha mbongo na nga anje malgré ba confinement mais fo mbongo ebi ma po message ça nini e yokana soki après kosala musala mama ke mukonza mboka tala bi ke musala eza kitoko et aluki enveloppe akaki apesinga mabeza wapi faut comme ça là utile na mboka na yo ndeko na nga docteur asali misali utile tala ndenga zoloba o tala pena journaliste apikla tala mama jeep mère jeep ngana obengai kilo na ma jeep a osala musa ne kitoko ba question moko zo bimisa biloko akati ta na obimisa ngo boye ye aza droit pambwa mapo mulola ye zo futa ye siko na minute sotolo baboyaya soki yo kangara suki soki ozala ka soki mécanicien mais ça la kaka utile na mboka na yo okomona bakonza mboka pe bakolinga yo olio banda kotonga ka bato ba osa musana bango bien voilà d'autant zo lexa era kotonga ka ngali enveloppe ali ete azwaki te ngai koto wana bazo considérer ngai lobi okomona babenga bapenga mwa jeep na ngasika yo komi mutema makasi okomi mutema lukundu omoni mabe donc je crois que na lena no eloko pas présidente mais na yebi kazaka mutema malamu un jour na bino bongo na kobenga bino bi mama yaka yaka toka bolata mwandambo yo bobino bosungaki nga na émission na lobaki pepa na bino taya yo mwandambo docteur tolia on baki ke makama mbongo esengaka prière te balobi maître Pierrette Ninel papa José ayembeli mboka bino boza ba maître avocat mboka bo sepesa papa José ngai balobi ke internet ezaka l'église te na kotikaka koloba mokolo TV kobonga na radio papa José ngana yoki balobi soki ya solo oyembela ki mboka oyembi pona président apeso enveloppe te il fallait boire kabatutu o bazaka tout autour na président il fallait boire kababi fallait po boire papa na biso Kabila papa Raïs Kabangi il fallait boire kaye il fallait quitter na département tout o bazo sala musala mboka pour zaka muluba ngabite papa José Muyombe a te on dirait moi sinaza muluba ya ngwana a valoriser président donc l'invité me ka ko non bande ko ngai to asuna tribalisme te toza ba Congo mani to ba congolais longola makama baluba makaba yombe ndena zabo nazo mona président Fati mon frère oyebi na yebiselo ko moka solo ngai histoire na beti za histoire ya Mobutu bande ko balimbisanga muso balanga yo ko tanga Mobutu te Mobutu master na yo Mobutu makambo sala eske ba Fati basali yango mzu ba finga binanga jo nzita keba na yo Mobutu master na yo tengabi ya na contre Mobutu te bande ko na ngai na beti ndeli solo oyebi Mobutu makambo alobaki te koti mboka na biso na pasi ayebaki nde makambo nzambe te Mobutu soka ayebaki Biblia akosa ba déclaration wana te yango zo senga bakonza mboka bazala pe na batu ba conseil spirituel pembeni na bango basunga ka bango na ba règle ya Bible mboka na biso ya kwa Israël
biso mboka na biso eza ya promesse tovivaka na kati na kwa Israël. Donc nzaka aprometa mboka na biso makambo makasi sikoyo président akokamba mboka oyo fo azala mutu moko ayebi ata makambo ya nzambe moke po asala babétise mingi te oyo alobaki wana kokata relation na Israël koloba si possible conclure les accords avec les diables pour la paix. Oh maman, diable jamais azala porteur de la paix. Diable azalaka porteur de trouble. Le prince de paix, ça y est sous Christ. Mais il y a benga diable pour la paix ya mboka oyo bande konangai. Est-ce qu'on peut appeler les diables pour la paix? Est-ce que zalaka? Au moins il va errer la salaki. Ce n'est pas ça. Et toi dans le bongo, est-ce que na fingi? Non, ils avaient errer la salaki. Azam mutu, azakina makamanza mais na mutu na été. Ngana condamné été mais na ibisi ke ba fait o lobaki nde kotsa kimboka na biso na passe. Ko kata relation na Israël. Israël bazam mboka nzambe. Biblo biba oba ko lakelo mabenga pe na lakelo mabe. Ya lakela bango, a kata relation na bango. Une fois so kata relation na Israël, grâce à Israël kimio. Ozomona donc nzambe asepela ki na yete tango asala ki biloko andengwana. Alors na ko babolelo soki na lobi ke na tanga ba Kabila. Kabila ngana zo épargner papa Kabila ta Kabila père nga pe na épargner parce que hôtel Mobutu atika ki alobaki après moi c'est le déluge. Mobutu alakela ramboko abi na simana ngai eloko ko simba te. Mutakoya ko tonga likola mai. Est-ce que si on mboka ba tonga likola mai? Faut dindaga ngati. Bakoka ko zana bango ba président ya malamu. Bakoka ko zana bango ba président bazala idéologie bien. Mais lokola ba ko tonga likola hôtel Mobutu atika ki. Po Mobutu atika ki hôtel ya déluge. Ale bango pe basali nini badindi au moins ndenge zalaki donc basali na bango bien si ça bidi mbuto yembi yango bat ba yembi yango mais tant musu ba objectif na yende ngakana ki asala akokite po hôtel wa tongeli nde ezalaki mabande ko ba comprendre ngalo ba makama molimo po Kabila yaki na discours spirituel tenga na yokite makama lobaki na yoki discours spirituel à Mobutu na yoki discours spirituel à Félix Tshisekedi nde na sali parallélisme biloko mibale wana ndeko na ngai Mobutu abomaki Tshisekedi ayeko bokisa nde yango na yembi mais Kabila na kati wana lobaki eloko te sikona kokotse na nzembo kaka pona plaisir ya koyemba Kabila non voilà est-ce que tozo mo extrait nzembo ngo po eloki problème na Kinshasa hein nzembo ngo tozo extrait Congo mboka na ngai pangusa mai na miso nzamba yoki kolela na yo Congo sukola longole lamba matanga olata oyo ya feti pokala te yozo sepela na yo la souffrance dans laquelle tu vis tu ne la vivras plus jamais ton commune a traversé pour un Congo nouveau plus jamais l'impunité et les antivaleurs au Congo. Que la justice fasse son travail, le changement des mentalités. Ah Président Fachi. Président Fachi. Ya José. Oza banzembo ya ko délivrer mboka. Aventure te. Tout le monde va te dire que confinement, mfuelu, hayuna. Mais nzemboye et qu'on réformer ma cambo. Mais je te côté na moi polémique, muke ponga linga moi polémique hein. Très polémique ngalinga moi polémique muke parce que balé kino lelo bino bosali musique oyo ezobeta na église hein. Ba musique oyo papa ko vanda pena moi na lelo ba rocha na bango pe leki to na kata musique chrétienne. Mais ba musique musu lelo usani bana mutaleli mena suko comme mo etanga miwana pour ne pas citer ba kombo bato. Est-ce que à venir à musique chrétienne au monde ndengeni? La musique chrétienne est en bien zandeka bato. Za bato pour Bible changeate, Bible tikala Biblia. Soko zuma komi a Bible yembi yango ekobima kaka original. Mais elande bato, momoni photo réformer mito a bato. Bato ba yembela nzambe ndenge nzambe asengi ba yembela ye. Ko yembela nzambe te po bato bayokayo. Ko yembela nzambe te po misala star. Koyembela nzambe te po mono danger uzana maloba makasi ya bientôt maloba oyo ya ko caresser te ba yembela ka nzambe poussé par l'esprit molimo mosantu mutapesa ka bato maloba ya kotia po ba yembela nzambe et soki associé molimo wa nzambe tango zo yembela nzambe molimo na nzambe kotika kusonite molimo na nzambe ko bimiso libanda ya makomite parce que biso toza mwasi ya nzambe ba bengi biso l'épouse de Dieu OK mwasi ndenge toza bona ser na ngajip yenda yebiti soka vana mbala ibo mbali na ye mutakolo ba mbali na mobali nanga ana tatu na sima mukongo po ayebiye
makambo nzambe eza makambo intimité eza makambo chambre yango mlobi kota na chambre na yo chama bolongo na se bwaka miso likolo eza makambo chambre oke makambo chambre pona ngai moi etele nzembo wana nalobana oyebi ke ntango tokota na chambre eza loko koti na se ya intimité ya motema na yo ozobondela et Dieu qui voit dans les lieux secrets te répond dans les lieux secrets sikoyo intimité ezalaka kaka bato bakokota kuna mwasi na mobali or fo tolongwa na dimension ya bana balabala tokóma na dimension mwasi ya Yesu mpo tolalaka na ye mbetu moko todécouvrir basecret na ye or un bon adorateur azalaka mwasi ya Yesu Kristo ayebi basecret ya Nzambe ntango aoloba liboso ya bato okosantela aloba makambo libanda ya Nzambe te mais so omoni moto akomosepelisa mitema bato Nzambe aosepela lisusu te ce n'est pas un bon adorateur akomi adorateur ya bato akomi kosepelisa mitema bato or Bible eyebisi biso que la gloire revient à Dieu et à Dieu saint. Banze muno lelo ngana ebi musique chrétienne musique sala ma po ebeta na église. Nazo kumsote parce que to ambi na plateau na biso mais so ke na église nyoso ya monde pour ne pas koloba Kinshasa. Mo mona pena ke banzembu na yo ezo beta na temps ya culte mais ena banzembu mususu beta marana ba matanga tena ba téléphone à bato do bato ba mona ku sens robeta en église te est-ce que moi conseille na ba jeune frère ou ba elelo o bazo comprendre sens nanu ya adoration na louange en église te non mais sens ezanini d'abord il faut commencer par le commencement de qui es-tu fils tu viens d'où ba parachité ba komi ebele ndeko na ngai to kopesa conseil na kopesa conseil pas nani o uti wapi po ya kokoma moyembe soka obi eza moi passe d'accord moyembi po José Nzita somba jeep mais au salaire au sali erreur makas on ne devient pas chantre parce qu'on ngolula ndako to jeep ya mutu non ba misala te yango moni ba objectif est comme ko suka na nzela mutu moko akoti pona loyenge akozwa ka nzembo moko ayembi bo inspiration ezali suta ko continuité or Dieu quand il donne la vision il donne la provision maman jeep akopesa provision on a docteur etikali ayo atandenge nini yango okozala kozana sa maladie mais mona ka nzamba oloba na matoi na yo malobozo lobezaka na kilo tu quand il choisit à pesaka ba petit na ngai conseil na kopesa za nini d'abord liboso faut la rassurer que tu as été appelé pour ces domaines soki nzamba benga yo te na koyemba tika soka benga yo to za leader kozala leader te pour okopesa bato eloko te nzela lufu fungoma na ngoba oke lufu na nyonso akosala sali na ye mais makambo nzambe asala ngoma sekite yango moni ta kopesa conseil nazo banga mingi kopesa conseil na kopia nani conseil pona pesa conseil il faut mutu na kopesa conseil na yeba aza nani umoni babenga ye pa nzambe po bato nzamba benga jamais bato nzamba benga akosukisa bango na nzela jamais bato nzamba benga nkola pesa bango matière il faut ça na matière so oza pasteur yango monike okotelema liboso teva bato to copier amateur ya bato non parce que yo moko ozala ba bombe kola peso ba révélation bato bazozela koyoka mais soko moyoka ka ya bato po pesa bato mais pasteur ya José mais okano gege na yoka kombo wana ya gege na yoka ndenge bato ba spécula na Kinshasa mais na ninga jamais kokota na mozindo yango pona nini po ngai te mutu na lobi yango zomona lokola ngai nazabi profondeur na ngote non soki bozo cibler mutu alobaki yango mutu wana za capable ya ko expliquer ba congolais nyonso pourquoi gege alors ngai na yebite donc question ndengo na ko mutu moko simbisinga munduki molaksinga nde batira te na ko risque na simba côté batira te côté batira kana bosani etirenga moko to benga viena yo papa na avec muku na za na prison impression les années par rapport à arrestation impression ngeza vraiment ya pasi naza na pasi na motema makasi ba évêque ozomona oyo baza bato oyo basali mitema ya bato ebele na mboka oyo bayeba Yesu tala erreur ezalaka ya mutu mais nzambe alongwaka nzambe ya mutu te pona erreur ya mukie basali ya nzambe mingi na yebi na biblia basala be erreur bazongela nzambe nzamba stiliser bango koleka ndenga za kotiser bango liboso bomo ne fait quoi na nzamba tikiete ana nzambe tina prison za wana ana nzambe bandeko baboya boboya na bino mais le vec là que vous voyez a un Dieu bato yo asema kambo asala toko kikte na Congo ko bosa nango na 2 minutes likolo ya moi erreur et salami
soki pe za solo soki pe ya lukuta na ye baka pété dans nga kokota pe na profondeur en ngote parce que ngala za mwana Noé oya finika ka papa na bango azongi sima ke finika ngala za mwana Noé ta ke na kokengela bolumba papa na bango jamais ça dans l'église ko ba te ba papa ba trop bien oui faut que le ba bien pour yebi nzambe oyebi pour défendre sur la télévision faut yeba ye jamais ko za l'ambassadeur ya mboka moko sans yeba constitution ya mboka wana oko défendre ngo malamu te ambassadeur nyonso a Congo za libanda ayebi constitution ayebi pe faci bien donc pour défendre mboka malamu faut yeba président na ona constitution ngai constitution na ngai za bible tant na zolo ba bona yebi importance ya papa Molimo Azanani. Je ne peux pas dire n'importe quoi si mon père ngaba vidéo wana ekota na vanda 2 secondes na téléphone na ngate tango yena ebimi na koki jamais ko appuyer biloko ya salité na téléphone na ngai et tout le monde azana ngo tulo na téléphone boye baki vous gardez la malédiction dans votre téléphone parce que c'est un homme de Dieu ouais défaut na ye et comme wenze na yote et comme maseki na yote. Il n'est pas un homme à jouer avec. C'est un papa. C'est un papa. Ya je dis ce qui fait repena senyo moi featuring les kanango. Featuring poto yembela mboka na osalango, poto yembela sida na osalango, poto yembela corona na osalango parce que aza leader d'opinion, ngape leader d'opinion. Bon nzembo Congo bengisa kete point. Voine penge bino bali dionge sa makasi. Teme obi nzembo Congo yo confinement ndeli ya kibiso mabe. Donc zo ba position mutute. Biso tuna kata ba palais. Donc nazako sala ki nzembo nazo longa studio ndako na okene mbala moko studio. Donc moye kuta kobenga muteza te position batu e banaki te. Obenga nani aza wapi? Akoya eska koya te. Donc ezake loko yo et sala ki vraiment na kuzwa nazaki pe na la muika nzamba pesi nga révélation bon na kende bunda na mona studio et puis na zako sala ngonga na yeba yike eko komandenge komi boy mais en pleuro ya makaso ezwi nzamba salinga sous surprise na yeba ki nanga kezanze mbo bien mais kozwa gazo ezwi oyo awa nzambe lekino meje 30 pe azalaki pana bino aki lelo azongi message nini repesa na meje 30 na olinge mingi ye ata featuring to sana biso na yaye to yembi pasa za mwana kata ndako mais j'ai zambe ya pambola yo elo na osengo ka moko eza tikala na makolo ya nzambe bakomaka moninga ya nzambe te nzambe tikala ka papa donc soki oyambi ye na motema na yo tikali atikala la place aki papa yo zala mwana et tango ko pesa ye responsabilité vino mobimba o remarqué meje au sala succès na mokili ote au sala grand succès na makambo nzambe pe bakoluko partout parce que la voix tu en as moni molimo santo ekola o mona ngana yebi nous sommes arrivés à la fin de notre entretien avec les chemins de la musique chrétienne. Boleli na confinement o so ba fungoli borozwa tournée intercommunale to yebi ke gouvernement ko chambo po nzembo Congo oyo. Ils ont mérité pendant le gouvernement à Chambongo, dans tous les 24 communes, ceux qui 26 de comment. Il y a je dis ça pendant tournoi à présenter Nzembo dans toutes les communes. Il y a Kinshasa. Il y a idée hein. Il y a idée qui toque. Moutazwa roi sepel. Moutazwa. Papa au pesa ki moi 2000 pe na nenga systématique pour au sol s'appelle José Pona. Eron Ilunga. Papa Eron Ilunga. Les grands conseillers. Les grands conseillers. Les grands conseillers. Gasco na bakisele mikolo ba benga la personnalité de bienfaisance. La personnalité de bienfaisance. Waneza kombo ya bato ba bimisaka. Yo bimisaka to linga to bwaka yo. To bwaka yo. To bwaka ka boy caméra ekata to bwaka ka boy. To bwaka ka bato apesa mo eloko. Ya je te to komi na suka mo libanga. Pona bibino wa Tanzambe mo libanga ezaka mo kilo bino zaka alléluia nzamba pambola bato nyonso mo libanga. To bwaka ka o. Mo libanga ndezala ka. Na bwaka nde na disque na ngai te. Po disque na yango Yesu. Ya Yesu. Mais boy na bwaka na ngai. Mo libanga bata poto na bato awa. Bato poto nzamba pambola bino na ota na Paris na moni grande sœur à madame Nangai et Painette Muzozo na mbali na Freddy mo na bango winner. Nzamba pambola bino na moni na London. Maman Clarisse Muzozo na la grande sœur de madame aussi. Nathalie Papa Soba Panzo na moni papa ingénieur Moudi Miya qui est le grand formateur nzamba pambola yo na ye kozonga na Allemagne na moni le blanc matondo na Belgique na moni Christian Kasika nzamba pambola yo na Paris na moni Miel du ciel Marli Yalala la chantre du moment na ye kozonga na Congo na moni pasteur Nanga pasteur Didier Nkoul na mama Malachi et na moni le pasteur révérend Amos Mbayo Kitenge
le ministre des Sports et des Loisirs de mon pays, Nero Mbungu Fumu Abanga Moyo. Ndeko ya papa Edmond Moyombe Gauche, Ndeko ya José Nzita, 3 fois champion, qui gagna, le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Taya Yo Angwana Nero Mbungu, yo famille. Na pesi mbote pa papa bienvenue en Simbanda en sel. Na maman Annie, hein? Derrière des grands hommes, il y a toujours eu des grandes femmes. Bon, na bosante moi sinanga moko maman Rachel Nzita, mon cœur. Joyeux Angwana maman. Na bosani teba nanga Vanessa, sublime, Grady. Bon, au chef et orchestre nanga azawa otalangai, faux, le grand chef. Chef du gouvernement. Chef du gouvernement, le capitaine. Voilà. Namoni Tifio, namoni les grands dromers, Kubulansan, Piguet, Christian. Moutavantsela au tempo. Danger, tempo et vanda makasi kotoana. Lubanzemba Congo yem tapalo lango. Souka na kosakana. On mérite kokapa José Nzita. Danger. On mérite. Merci beaucoup de on a tali susu. Ndena pesi mbote pa ya bande konyo so ba musicien ba artiste. C'était parce que ça na bato. Ceux qui papa José Aboua qui biso une émission to ressemble. Grâce Kodia depuis Paris. Babi na papa na biso Kokisa, na bébé na biso Maïla. Maman Grâce Kodia depuis Paris. Maman Grâce Kodia Papa tala. Grâce. Ah, Papa Grâce, hein. Papa Grâce Kodia depuis Paris. Papa Grâce ngam na boa kiyo. Code Wayande na botoli bango yo. Papa Grâce Kodia depuis Paris. Baboa kaka. On ne sait jamais. Papa Kokisa na bébé Maël. Papa Kokisa na bébé Maël. Bébé Maël na ondima. Que papa Royer Bisso, que papa José Nzita aboua kiyo. Bon, on a bon maître Pierrette Ninel. Maître Pierrette Ninel ya yo yangoana. Nazaka mosali. Papa singa papi. Ngana boua ki na ngai. Maître Pierrette Ninel nakasi. Gaske to ça l'exercice moko. Nga bandela rapport awa toliaka. Balobi 7 fois incartachi guest à tout fiambongo. 7 fois incartachi ça fi guest ya. 7 fois incartachi. 7 fois incartachi. Gesta. Tout fiambongo. Papa Didier Mbadi, papa na Kenaya. Papa Didier Mbadi, papa na Kenaya. La grande dame de Paris, Bijou Afou Amateso. La grande dame de Paris. Bijou Afou Amateso. Papa, maman Foubo Amateso. Voilà Mkongo hein. Bijou Afou Amateso. C'est moi Mateso là on est Baswahili hein. Balobi Morgachou, Morgalov, Morgachou na Paris. Merci. Balobi Solo la Poto TV. Solo la Poto TV. Yabino pe yangwana. Ngala musali na olexaka. Boss. Et tant que cordeau à chaîne. Le col ba matériel les oya, to salia José Nzita cadeau ya clip moko. Boss atalo papa Jean-Pierre Moulungu. Papa Jean-Pierre Moulungu. Hein? Papa Jean-Pierre Moulungu. Papa Caroline. Papa Jean-Pierre Moulungu, merci beaucoup. Et là, on a Ibisayo, aux en équipe bien, équipe très soudée. Ça s'appelle Nabango. Baza play. Ça me sert bien. Batcho à l'aise et puis Bazo solo là. Donc, équipe aux équipes, il faut conserver. Au moment où zoa. Ouais, aux Abatumsusu. Au bébé sur le chaîne. Mais bah déjà ils ont dit maman, on sentit que tu n'avais pas bango ngai moko déjà le quoi frère en Christ, na sentir que bah des arrêtés, bah pena bata tout droit, ma amener sur la logique, to sort la bango le quoi la famille, conserver bango, ceux qui pena les pambolés ali, na mon avis na bango échanger kaka, pourtant na mon amour comme ça bah ya bah yeta na moi tchétché, et ça peut bien, on les a prophéties calamité comme ça. Il y a bien pendant moi ma crime na kati. Nazo ba keza demande na ngai. Bien na batin ya José. Mukola. Voilà. Mukolo pena na mona bamba ye bongo na kumisa nzambe Yesu. Mais na ibi ke père o salango. Ngana boyi kaka. Na pesi na kaka nini. Soke ko ya Willy Musheni. Na boka ye Petro. Ba pesa nga kombone na boka ye. Ngana peso numéro na ye. Na boka ye ya Willy Musheni batu. Ti nani papi bo ma pesa nga ye, ba nani ba pesa. Bango pesa ko kombo ba pimelo numéro. Bango ba lire na sima mabanga. Ba pimbe. Ngasi ko ozwa pena numéro ya WhatsApp. Ya Willy ko. Ya Willy Musheni ko dambo. Bon,
code amboka babengaka 00243 tobwaki kaka twana shwate ya wuli musheni 00243 nzamba apambola yo biso ba frère biso biso ba inanga biso pona banzembo na biso tobwaka kate ba bino botiaka biso mabanga na banzembo te ya wuli musheni naninga ko épargner bino poso na yembi o pembe na Yesu alinga azua te Yesu soko tie pembe na abi gloire les alaka yanga moko soko meko yemba ya wuli musheni Yesu amondo kwa neto kokisi na ya wuli musheni omona ka abomi avant or to ana besoin ya wili musheni awumela nano neta bandule na obwaka na nga wili mais na kati album ndeza la mwa pasi ko bwaka pona osuki sa bwaka la ta trésor pour tout pona apeso pe numéro te tour wana ya maga donc wana tour ya mada ya mutu na ngai na ebiso déjà que ngai na sportif na sportif na joueur te na sportif na sala sport ebele talaka mwana koli na matete lopa na biso sport mwana oni britannique donc kuna so okoli kuna fo moi oyebaka moi dojo moi système faut yalaka pour so que zate kuna to okoli na matete sambongo za mwasi faut za mobali po ayebo yo po kangi prise moi li kofi faut yalaka mais etikala siko ya Yesu ça yebiso to bundaka lisute to koma koteya siko makofi na biso koma na telo maloba nzambe ma ya miso ebimi po ko sentir pena ke nkube ko tona kata mutema otiki masumu ma moko e commande yango wana réalisateur nanga pesa ngata moi 2 minutes du par relation pas boire ata moi libanga balobi code inde makamu na confinement yaya du par relation moi libanga ndeza encore mission ngo pe impact boy libanga ezalaka bien kandi balobaka nga pe na bwaki kasi nabi na bandaka na muto asepesa kinga lobi na chindaki code grâce Kodia depuis Paris nabi ke papa Joseph Botolinga yo mais nga te mo muke ezalaka kapo ezanga te babi le patron de Paris Maxime babi yonde na robosa na te babi bato basala rato zala ya et de mopatas papa Gaëtan Kodia colonel Rémi Ayayos muke mwana bi na boal muke vutla toujours muke zonza muke vutka manima mwana boal baki bikave yanji bet meza ba bet kwa merle me baby suma fièche mais muna kwenda na bandor maboal bo se pelisanga na zala na suki wana mon numéro ka ndeza la na bato poto o basana posa pe ya kobenga yo peut-être ne monsieur Salami Boye. Ouais, numéro nanga ngoyo na pesa bino ka WhatsApp mbala moko plus 243 81 686 72 52 plus 243 81 686 72 52 mama bijou yango wana ya wuli musheni yango wana donc papa Gesta cette fois yonde wana donc nyonso ba benginga na bwaki awa numéro nanga yango wana toure ya mada donc talakaka Touré, yayo yangoyo, numéro yangwana 243 81 686 72 52. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Si je parle le même langage avec mon réalisateur le plus spirituel des temps de la fin, le plus emblématique, Bob Ekoki, ça le futur nanyo. Abinanga ko précisera pour bébé c'est la marché quoi. Pour moi, je n'ai caché le qui est belé. Mais pour moi, je vous dis au revoir à la prochaine numéro. Ciao. Merci docteur, merci vraiment. Bandeko nanga ba Congolais partout dans le monde, bon s'abonner na version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, ba gag, ba film, nyonso etali culture ya Congo, tous s'abonner massivement na kati ya version Nouvelle TV. Bouche abonné massivement. Siècle, c'est pas pareil. Ayuna.